Ah ya Yudas nalandi Xbox Nadine Mukendi modèle basasi yo ah epesi nga esengo moko ah esengo ya ndenge wana eh epesi nga pasi non epesi nga mawa bon nabosani eloko epesaki nga bon de toutes les façons oyo epesaki nga moyen naloba yango ya te na garde yango kaka mpo na ngai yo landa nde oyo ngai nakoloba soki mpo olandaki bango kipe oyo epesi nde yo ah ya Yudas Nadine Mukendi azobenga la baronne mama kanisa Carine abengaka ye secretaire particulier prive na ye mais ye azwi grade wana depose azobenge mama bongo ntango azoloba mama ozo sentir neti mama biologique ah, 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 ah. Wana na tina oyeba yango te hein? Olingi nakende mbala moko na likambo oyo nayeli yo mais yo moko otalaki yango te olobaki orataka susu te makambo elekaka na mokonzi ezalaka pe to bakateli yo ndambo batindeli yo otalaka yango mobimba ti suka en plus olobaki bien ozelaka yango kutu heure tozo verifier ata notification eye te seke olandaki yango bon tokende mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Ah! Ya yuda xbox yo moko oyebi ye non? Porte parole de la chine mais yo oyebeli ye na bongo te yo oyebi ye porte parole de rando ou bien oyebi ye general ya rando ou bien commandant ya rando Modèle kaka yo oyebi. Bon, ayeli yo pe na modèle wana. Modèle Xbox asasi yo. Ah, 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 ah. Yo olobaki o preferaka bafinga yo. Kofinga, nayokaki yo pa Gloria olobaki bongo. Olobaki kofinga au contraire esalaka yo rien. Oyo nde a explikaka, alobaka makambo azo expliquer sans kofinga, yango moto esalaka pasi. Mais Xbox akipe wana te, Nadine Mukendi bakipe wana te, bayebi ozoya obungisa bango nzela, wana eza strategie na yo po bakanisa point faible ya ya yuda eza explication balobi explication batikeli yango papa robot soki olingi explication oyo esalaka pasi soki pe esalaka pasi ya solo donc papa robot ye sikoyo azosala pasi mais po na nini ozotanga ba kombo ya ba go fax ya bango na ya mamy la baronne ce que mafinga kopupula yango nde ezosalo pitakani ah. Bon. A part mafinga ba expliquer pe. Oyebi ke ba diagnostikaki yo na mama, mama ya Nadine Mukendi, Carine Mokonzi la baronne, oza bipolaire. Mais bango mwana na ya ye cherie po azo benga xbox cherie hein xbox soki apupoli apupoli wana Nadine Mukende alobi cherie je prends la parole wana xbox azongisi oui ma belle reçois la parole bon français na bango moyen explique eza te mpo bango français somo balobi yo ah ndenge moko na papa robo oza na langi moko te olobaka ya bien mwana Karine Mokonzi Nadine Mukende alobi lingala oyo olobaka ya au fond du village ah, wana ezo pese te olingi naloba likambo ezo pese bon nake mbala moko mama na bango mama ya Nadine Mukete ya bango kutu te bokilo ya Xbox adiagnostikaki yo bipolaire sikoyo couple wana baye kobakisa Nadine Mukende alobi oza kizengi bon naninganaki ya natala yo ndenge ozali balobi oza kizengi naninganaki mayele ebakisaki ebakisamaki ngai ore esila etangelaka zoba kizengi xbox ye alobi bongo te aza kaka kizengi ya pamba te mosenzi ah. Place nazalaki nalali na mabele paa nakwei kao te nalali nabukani na esengo ah, te nayebi te soki nabukanaki na nini nakanisa pasi ou bien mawa ah, oyo nabukanaki moyen explike eza te hmm? Nabukanaki kaka nazobaluka na mabele nazobaluka nazoyeba te soki ezalaki nini kokanisa kokipe koseka na nga te naseki mpo nazoyeba soki nabalukaki na nini nakufaki na nini nabukanaki na nini me nakoyebi biso te ya nango na importance te oyo eza na importance yo kizengi ah, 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 ah. Babakisi na likolo musenzi non ce n'est pas vrai niveau yo oyali femme d'affaires 300.000 euros c'est quoi eza euro eza kwanza te eza pe franc congolais te ni cfa euro c'est quoi mais bango balobi oza musenzi likolo nango kizengi zala calme nayebisali yo pasi yo moko mpo oyokaki yango oza wana olie te nayebi tiango kaka na compte ya jeune dimanche ozalaki na eglise tiango kaka na compte ozo gene ndenge mpe na bakisi yo boye nalobi boye nazobakisa yo mpasi problème eza te continue kaka jeune te zela nanu problème nakanisi ekozala benda kopo mibala mai tia pembeni ata okolia te me mela mpo nabakisa mwa ndambo mm. Nasengi yo mwa permission tika ngai nabakisa mwa ndambo hein? Colisense hein? Nasengi yo colisense bongo te oli naloba nini dami lisense dami la dami lisense ou bien colisense. Bon, nasengi yo kaka oyo olingi. Nabakisa, hein? Ozotala nga? Ofandi kaka, okoloba te, problème eya te, mpo nanu olie te. Mais kolala, nakanisi kolala, hein? Ok, nabakisa mpenza. Bipolaire ezolaliso te, ezoleso te. Ozo mela ka soupe bongo lelo kizengi mosenzi ozotala nga nabakisa kaka bon nabakisi yango insecte ah, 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 ah. Cafard nga te nazobengo bongo wana ya tonalité ya Xbox insecte cafard. Ah, nayoka na nga bakombo wana me bato baloba yango na douceur, insecte, insecticide, me ntango nazoyoka na agressivité ya Xbox, insecte, cafard, nakoso te, nalobi eh, eske Munduki wana ya diabulu mibale ebeti quelque part mpo nazoningana, matoyi na ngai na kati ezoningana, nyama litoyi alingi abima, azwi emotion. Ah, nazoseka makambo no te, nazoseka na moment wana soki ngai naza kosentir nini, me nakoyebiso kaka te. Entier nayebisa yo eya makambo no te, eya ngai moko. Ah non, ya Judas eh, osali mauvais choix. Oyo fo naloba na yo, oza moto ya ba mauvais choix ou bien mbala liboso osali mauvais choix ya kofina notification ya chez mokonzi na tous les telephones, ya kozelaka ba live ya chez mokonzi, eza mauvais choix ko. Ah, yo mpenza oza na ba conseiller oyo basambelaka, ba conseiller yango mpe membre ya makila na yo biologique, bakompaniaka yo na ba initiative nyonso osalaka. Sikoyo na initiative oyo otuni ata conseil na bango te ya salon, otunaki bango, ofungoli salon, otie bato na liste oyo bakoya, oyebisaki bango, bazalaki meme ntango salon ezalaki, bayebaki mpe mbongo ezokenda pamba, ekoyokana nango te, tokoyeba meme pa bato bayaki kuna. Meme nga nayebeli bango kaka na rando la marena, oui, nayebaki ayaki parce que teke namonaki non, parce que nasololaka na Karine Pandora, ye moto alobaki la marena ayaki. Nga nakanisaki la marena aliaka ye moko na Karine Pandora. Sikoyo pa Gloria nayoki bato mosusu bayaki, donc Karine azosala publicité na ya bato wana oyo bato minene na media mpo na kolobela bato mosusu, me mpo na kofula moto azwa ba relation bayeba ye mokili mobimba. Wana yaka makambo ya Karine ata kutu nalobi te, wana oyebi yango, ekitisi yo motema, c'est bien. Omoni nga naza awa mpo napia yo douleur te, naza awa mpo napia yo appétit, mais yo olinga kokosa ba Xbox ke mafinga eza pamba, epesa yo appétit na pongi. Explication ya papa robot yango moto epesaka kanda, mais bango bakosaka bango te. Bango ata oza mito ya ndenge nini, Omikosi liboso yo moko. Okosi entourage na yo. Soki okomi kaka pa bato wana. X box yoka kombo. Cherie na ye Nadine Mukendi autrement dit Julia alengisaka Julia hey, Julia Julia alengisaka Julia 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 alengisaka Julia Julia hey, Julia Julia alengisaka Julia otala concert wana ya Wenge na Cote d'Ivoire Julia azolengisa na ba ministre bazobina sikoyo Julia oyo alengisaka pire koleka Nina na mai ah, ya Judas vraiment biloko ya minene babimisi mpo na yo te oyebi bien nazomema rando legal ndenge yo olingaka nazo devie ata moke te mpo yo moko oza wana okangi goutte ya misapi mibale na liboko moko misapi mibale na liboko mosusu esali 4 okangi na misapi ya makolo bon nalobi kaka okangi goutte na misapi ya makolo na misapi ya maboko nalobi ata likambo moko te oyo etali misapi nazo respecte ba norme ya rando me makambo oyo bango balobaki yo moko oyebi ebele ozolinga ebima na monoko na nga te okangi baguti fungola no baguti batela misapi ekosala mpasi nga na koloba yango te na ya ligne en ordre ah. Olinga explication hein? Olinga yango te esalaka mabe. Bon, wana esi strategie ya bien olobaki, mais lokola ba Xbox na Danil Muke bayebi wana eza lokuta ya mboloko. Bango ata mboloko akosaka bango te, ni ntaba. Mboloko aloba na lion Soki omoni ngai nakangi miso, yeba nazotala. Soki omoni nafungoli miso, yeba nalali. Alors, Mboloko soki afungoli miso, alali ne soki akangi miso, alali. Lion aye kotala, ah, azotala nanu, nakoya kolia ye heure moko ntango akolala. Ntango Mboloko akofungola miso, lion aye. Bongo Mboloko ndenge akosote mbangu ya bongo ya kosakana te. Sikoyo mayele wana oye nango na internet me na bato wana ya chez Mokonzi balobela Carine Mokonzi ah, bango balokuta wana esimbaka te. Bango bayebi point faible ya moko moko na internet na ba oyo ba ba sous marin na bino bongo mama na bango non mama na bango te mama na Nadine Mukendi mama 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 toro yo fosala bureau mama Ozoka penza oui mwana azoloba na mama na ye na Henrietta ayoki zuwa atuni la baronne bon la baronne mpe nana komoyoka langi wana te me ngai Henrietta abengaki ngai na ye na telefone ayoki zwa mpo alandaki live yango tamona moko azobenga mama etanke yali yaya ya bana na baronne akoma na yaya yaya yango mpe aza na fiance fiance yango xbox azoboxe mpe nani bipolaire kizengi musenzi insecte cafard bon. Temps wana ya ngai te nazo repeter wana eza elobeli ya Xbox. Ah ya Yuda femme d'affaires lokola yo banda na botama ti nakomi na 56 ans nanu namona femme d'affaires babenga ye na biloko wana te nanu namona te rien du tout ah, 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 ah. Somo balobi yo ozali nani oyo oza na kutu femme d'affaires te ozali ambulant ambulant ambulance zela na nakanisa bien oui vendeur vendeuse ambulant bongo te balobaki nini ah ozali marchand ambulant ah bon nazo comprendre mpe nde balobaki te mpo na explike yo mais yo moko olandaki yango ocomprendre te lokola ngai na comprendre te yo mpo comprendre te mpo balobaki yo na nga tokokani ata langi moko te toyebi yango bien bon ngai na explike yo na langi oyo ngai na yo tokoko comprendre balobi hein otekaka biloko ti lelo ndenge oza koteka ba parakuka ntango obandaki commerce ozalaki mwana moke oyebi no otie parakuka na motu obimi classe olongoli libata no ya pembe obwaki kuna ozui lipap sandale otiki sandale kutu te supa otiki supa supa te supa pamba otiki mpo bapekisaki yo osalaka ndonga ah kombo yango eye aha aha yango wana bango sikoyo babengi yango na français ngai nalobi te lokola ngai nazo comprendre yango te yo mpo ko comprendre te yango nayebisa kandonga oza kandongera ti lelo oza noka kandongera bon ekosala nango yo mpasi te mpo na langage na biso so babengi yo kandongera kandongo osalaka esonaka femme d'affaires toujours esonaka femme d'affaires ou bien homme d'affaires mais soki babengaki yo na français oyo ya ba juge contrabandista contrabando na français babengaka nini contrabande wana ah wana nayebi nayebi ndenge nga osuka te te bosana oyo ngai nalobi ya bajuge tolandaka oyo bango balobi ambila oza neti bano batekaka bakita mama basi oyo batekaka Boma mobali otikala na makangu. Boma mobali eleki oo otikala na makangu. Nazo loba oyo batekaka. Nalobi te ke oya koboma frère na ngai yo oza nanu na makangu te. Yo ngai nayebi oza femme fidèle 22 ans de mariage ozo kende na 30 ans. Ndenge nayebi po oloba na nga alors faut na ndimela yo bien sur la baronne maloba ne yaka kilo mais yo lokola olobaki na nga yango moye nakanisela yo ata nani nakanisa bon tobosana kote kuna na respecte ba norme. ya rando ndenge yo olingaka nazo respecte nga nazolinga te ozala ecrase nazolinga rando esila wana eza souhait na ngai souhait na ngai rando esila me yo mpe olingi otika te ah okomi teti ou bien oza na crise ya quarantaine ah limbisa nga mama limbisa ngai balobi oza na 50 quelque ozokende na 60 bazobenga kutu koko mama ee koko avo e avo avo eh? vovo yo vovo oui vovo avo vovo avo tete avo tete avo tete yeah. avo tete yeah. avo tete yeah. avo tete avo tete avo tete yeah. avo tete yeah. avo tete oyo nazoyemba nzembo na nga recordação nazokanisa baserie wana ya dancing ya capitao atie nzembo biso na palanka mobimba na bandako tozoka deja lelo sexta-feira fin de sema fin de, nini, fin de semana bon na swahili mpe nakoma kobosana balangi yango eh. Amania fin de semana eh. Avotete va danser wana ya recordation tobosana wana tokende na oyoyo etali avo vovo bipo avo vovo kizengi avo vovo musenzi ah, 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 ah. Bana oyo bon inutile nakamwa bango fo nakamwa nde yo oza mpenza na posa ba ecrase yo ah mama ye nandimaki te ke bavo mpe basalaka crise ya avo grand-mère nga nayebi kaka ba crise ya 16 ans ba crise ya bana 14 ans ba crise ya quarantaine oyo ekomisa bana ba voyou ba crise ya cinquantaine oyo etulisa bana Nalobi te oyo ya yo, nazoloba ndenge ezalaka na histoire na makambo eleka. Mais crise ya ba grand mère esalaka nini yango? Nayebi te. Crise ya ba grand mère ah loba azoteka parakuka soki boye boyibi parakuka na ye azwi crise yo pe otikali koteka ba parakuka ah bon ba mèche ozwa yango na place ya parakuka ok ah eh donc otambusaka ba mèche ah ba mèche te oyo ya yo kabelo limbisa nga na nakitso niveau pamba kabelo bongo te ah me bango balobi eza ya mobikisi oyo olataka na oyo otekaka ya yango te ah me Mais yo ah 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 natiki na nga kaka natiki hein natika hein ok d'accord ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.